Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Amma ba'd. Sima ya bozong sima tondo mingi pa ya Nzambe. Tosengi dosamba kimya pa ya toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pe tosengi kimya na ba musulman nyonso bazomi na kati ya mukili. Pe na batu nyonso oyo bazali bano musulman. Tosengi kimya na ekelamu nyonso oyo azali ya Nzambe. Nzambe akitisa kimya bisika nyonso ekelamu nyonso ya Nzambe azali inshallah. Tolenge koloba muke tokobeta muke lisolo ya esprit moko oyo asili kosala misala ebele pe azali kosala misala ebele ya mabe ya kobebisa o batu bazali mingi inconscient batu bayebite ba mabe misusu ekomela kabango bisika nini eutaka. Tozali na esprit moko babengi na kombo ya Umusubian. Auzu billahi minash shaitani rajim. Nzambe atia biso musika ya molimo oyo pe atia batebele musika ya esprit oyo. Umusubian kombo ane linko laksa umu na Arab linko ba mama. Subian linko laksa mwana to bana. Ye babenge Umusubian donc mama ya bana. Esprit oyo la maudite azale mwana ya Iblis nommé na kombo ya Azazel oyo azali le maudit. Donc Shetani donc obengaka Satan. Un jour ezalaki na prophète moko ya Nzambe na kombo ya Suleiman en arabe et puis oyo bato mingi bayebi na kombo ya Salomo. Azalaki kosala promenade na ye kotambola. Azalaki kotambola ezalaki na mboka ya Perse. Nde akomaki na endroit moko amonaki esprit wana akutanaki na esprit wana oyo babengi na kombo ya Subian la maudite. Tango bakutaki na ye amonaki Subian azalaki kotambola entre bangomba. Azalaki kotambola entre bangomba et puis tango azalaki kotambola Subian azalaki koganga. Azalaki kosala ba cri kobimisa ba cri. Na ba cri na azalaki kobimisa. Azalaki kobimisa. Il y a des fois bimisi ba voix ya ba loup na mbala moko tant azolo bozoka ba voix ba loup. À un moment a changer soka bandi ko ganga okoyoka ba voix ya ba mbwa ezo bimebele na mbala moko. Na tango mususu okoyoka ba voix ya ba chameau ebele na mbala moko. Mususu okoyoka ba voix ya basoso kaka na ye moko et puis azo panza suki na ye omona azo panza suki na ye azo panza suki azo ganga pe mabele eza kopumbwe et puis misu na ye ezali na moto misu na zo bimisa moto. Alors tant Salomon amonaki ekelamu abongo ezalaki première fois na ye rencontre entre ye na Salomon. Tant Salomon amoni Salomon sakini a se prosterner et puis alobi maloba oyo abimisi alobaki subuhu kudusu rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh. Donc maloba eza koloba nini alobi Nzambe kumisama na yo oyo zali pur et puis oyo zali maître na biso mobokoli na biso topé maître ya ba malaika ya ba ange topé maître ya ba milimo nyonso kumisama na yo. Alors esprit wana apusanaki ayebisi Salomon e mumbwa Nzambe ofukameli ngai Salomon ayebisi te
ngai nafukameli yo te ngai nakumisi nde nzambe oyo asala yo nde nakumisi nzambe me yo ozali nani alobi na Salomo o muumbu wa nzambe oyebi ngai te Salomo abi soki ngai nayebaki yo me nalingaki kotuna yo te soki ozali nani nde ayebisi Salomo ngai nazali Subiani la maudite abi ngai nazali mama ya bana epui ngai nazali mwana ya Ibilisa oyo tolobaki Azazel to oyo tobengaka Satan oyo azali atonda na malédiction nde papa na ngai nde alobi na ye ngai nazali oyo nabebisaka bandako ngai nabebisaka bandako atuni ye obebisaka bandako ndenge nini alobi ngai nalekaka soki naza kotambola soki komi na pokwa eke nakuti ba fenêtre to bandako ya bato ezali ouvert ngai nalansaka sort na ngai na bandako nyonso ekende nde sort na ye ekotaka alase yango na bandako soki aikoti na ndako wana eke esinstale evandi na ndako wana okomona na ndako wana kimie kozala te ndako wana ekozala na baproblème ebele mwasi na mobali bakozala na baproblème nyonso oswati bana bakozala na baproblème na baparent na bango donc nakotia désordre na kati ya ndako wana ngai soki mabe eza kokota nde ngai naza kosepela na yango mpo eza mosala na ngai à chaque fois mosala nasalaka soki na resiri yango papa na ngai afutaka ngai ebele nde yango nasalaka mosala ya kobebisa bandako nde Salomo atuni apart sawa nosalaka nini mosusu nde ayebisi Suleimani Salomo abi ngai nazali oyo nazalaka soki namoni mwasi azali na zemi nayebisi mwasi wana lakisa ngai zemi na yo po ngai pe nalakisa yo zemi na ngai soki ye mwasi wana alakisi nga zemi na ye ngai nasimbaka zemi na ye mpona kosala nini kobimbisa makila oyo ezali na kati ya zemi na ye donc nalongola zemi na ye atuni olakisaka oyebisaka moto ndenge nini nde alobi ngai natiaka envoûtement epai ya bato jusqu'à ce que mwasi wana aza na zemi amikotisa na mabe wana po azwa problème soit asala avortement soki zemi ebimi nde forme na ngai ya kosimba yango wana donc il suffit akota na problème po sore ekota po ngai nalongola zemi wana nde forme na ngai nasengaka alakisa zemi yango wana alobi ngai nazali oyo soki moto aza kobela nayaka na koti na kati ya moto wana aza kobela epuis nazwi moto wana bokanisi ye akufi bozwi ye boke kokunda ye ntango bokokunda ye me ye akufaki na ye te liwa normal ngai nde nakotaki ye bato bakokoma koswana bokokanisa lokola moto wana ndenge bato balobaka balie ye to basalaki ye mabe pa ya moto mosusu bandeko na ye balie ye ndibi boza kokanisa bongo oke la maudite nde asalaka mosala wana mpona kokotisa bato bazwa koswana bato babebana wana ye asepeli nde mosala na ye oyo asalaka yango wana nde Salomo atuni ye apart sa wana nini mosusu osalaka alobi soki mama aboti mwana mwana awumeli te na mokili akufi alobi mingi ezalaka misala ngai nasalaka alobi nazalaka mingi na ye nakoti bato basepeli na mwana ale naluki nasala babe mwana wana akufa ngai nasalaka bamisala ya marke wana ya kokotisa baliwa moko briske abinga nasala bien que nyonso ezalaka na permission ya Nzambe me mosala na ngai nasalaka yango wana abi ngai nazali mama oyo avandaka mingi na basimetiere ngai place na ngai yango wana navandaka mingi ezali na basimetiere epuis alobi akontinue koloba na Salomo alobi soki mama aboti mwana eke mwana koli aza kokola bapesi mwana biloko ya kolia mwana wana alie soit bapangusi ye monoko te ou bien batike kaka bongo ngai nayaka kosala nini kozwa biloko eza na monoko na ye nasangisi yango na monoko na nga mpona mwana wana ntango akokola azala teti abanda kosala bamakambo oyo ezali ya mabe donc ye aza na forme abi ngai makambo nyonso oyo ezalaka ya mabe bamalade baparalyse okomona moto
akomi mbala moko na défaut abengai na saka misala wana nayaka kotia bamalade omona parti ya nzoto ya moto ezosala te dans le vide abengai nasalaka misala wana ya kobebisa makambo ya ndenge wana ngai nakotisaka mabe badéfaut mwana koma azwi kaka botami mwana komi na difficulté ya koloba abengai nasalaka misala wana ya kobungisa maloba meme na minoko ya bana ya mosusu mwana aza kopusana aza koyeba koloba te abi misala wana nde misala ngai nasalaka et puis a continuer koloba na Salomon abi voit même mwasi na mobali ntongo bakutanaka mpona kosangana abi ngai mpe nayaka kotia semence na nga na kati wana au moment oyo mwasi na mobali baza kokutana nga mpe nayaka mpona kotia semence na nga na kati soki atie semence na ye na kati au moment ke mwasi na mobali bazokutana soki mwasi azwi zemi abota mwana oyo azali na semence ya demo wana donc mwana naza na parti ndambu ya bino parti ndambu ezala ya ye nde komona mwana aza na bacomportement moko eza kolekela bato ezali mosala ya umusubiani nde Salomon aye koyebisa ye ngai naza kokanga yo mpe naza kokanga yo bachaine mpe naza kotia yo na kobanda kobwakela yo plombe ya moto basangisi yango na or nasangisi moto wana nyonso na cuivre na kobanda kobwakela yo na nzoto na yo nde umusubiani alobi nalapi na kombo ya Nzambe mpe na témoigner nalobi ya Suleiman kokanga ngai te yokela ngai mawa naza kodévoiler quelques secrets oyo ezali parmi na kibonzambe soki bo appliquer yango na moto ayebi yango ngai moyen na ya kosala ye mabe eza te mais secret nazopesa no ezali ya ngai te mais eza secret eza kati ya kibonzambe epai na bino moko nde apesaki Salomon ya liboso Salomon ayebisi ye oyo ekoki te mpo na bana Adam parce que makambo ozosala bana Adam oyo ekoki te mpo na bango apesi ya mibale Salomon ayebisi ye ekoki mpe kaka te apesi ya misato Salomon ayebisi ye ekoki te mpe apesi jusqu'à ce que ayaki kokokisa cette pratique oyo atangisaki ya kibunzambe soki moto aplike yango donc moto wana akozala mosika ya bapiège na ye ata moto oyo deja kotisamaki kati ya makambo wana soki opratikele biloko wana donc ekotia ye mosika ya makambo ya umusubiani nde alhamdulillah nzambe atali grâce tozali na biloko wana mpona koede mpe bandeko moke baza na baproblème wana ya kosalela bango babiloko wana elongola bapesa na message oyo esika nyonso ekomi tozali na mwa bafaçon moke ya kosala mpona koede bato baza na mwa baproblème mais ezali mpenza préoccupation na biso te mais eza juste mpona koede bamaladi oyo ezali ya bamabe ya sorte wana mais ezali préoccupation na biso te parce que biso préoccupation na biso ezali nde kosala mosala ya Nzambe kolakisa bato Nzambe mais koede mpe bikelamu ya Nzambe ezali mabe te parce que tozali na mayele oyo Nzambe apesi biso mpona kosalisa même bato oyo bazali na baka oyo ya mabe oyo biso tobengaka yango rukia na sens ya rukia tokoki kosalisa bato ya maladi wana Nzambe afacilite inchallah asalisa moto nyonso esika azali message oyo moto nyonso ekomeli ye inchallah Nzambe asalisa bino numero ezali wana na bande d'annonce na biso na se wana numero ezali wana oyo nyonso aza na ka wana inchallah tokomeka kosalisa ye na makasi ya Nzambe mpona kolongola baproblème wana inchallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.